bana poto bana monde entier ba Nigeria ba Camerounais toza ana site na biso bikaka président de Bateke toza awa no bomona tote ko laksa bino mais tozo continuer na bino toza na ye moko muta munene tala comme talongo biso tikuna na biso eza blague te toza awa papa ko expliquer biso parce toza ponga na yebi na ngati papa ndo expliquer biso bana monde na surtout bana poto bana Londres bana États-Unis bolinga ba biloko aboye ele nzanza zula so place mo bambisi boy toza sko bonsoir papa. Bonsoir maman. Papa ko se kombo na yo. Kombo nanga Achille Banvura. OK. Achille Banvura ozanani talaka poto monde ati mo ba Hollanda yo et ça bien. Bon en fait d'abord il faut que na tangi quand même na tangi classe. Na tangi mingi na école à Basango, na zalaki na école Saint-Dominique au Bengi Institut Molende na Kutu. Na fréquenta Inongo, na fréquenta Oshoué, donc presque province à Maindo mais madonna Silisa yango. Alors, na vivre ka nature ndenge ezali. C'est comme ça et inspirant ngai tant on a bandi musala, na zala toujours na boule que il faut na se retrouver dans la nature ndenge na banda komona na internat. Yawande salaki que nzamba pesanga makoki na musala na zo sala, je suis quand même responsable dans une grande société de la place. Alors, na sombi espace. Papa Chil, ti osomba espace ezalaki na boule nini olalaika kolamuki nde ba kenza peso makoki ba site ezebele ba zamba ezebele pourquoi opone kaka oya na zamba okotaki nkole kota na mboka Bateke. Bon, il faut comprendre d'abord que ezala d'abord une inspiration mingi ezala donc ça na kati ya vision ya mutu azana na bo moyen na ye nga na kanaka que na vie na ngai faut na zala donc na ferme. Alors ko sala que tala na ba année 91 92 awo ezala kana no zamba po toza na frontière ya parc présidentiel de l'Ancele. Alors nyonso ezala ka zamba munene kinkole centre kuna musika déjà na leur na tango wana nazwaka déjà boulot na pe na salaki makazi pe na acquérir espace. Alors na espace ndenge na lobby na lingaki bato basunga ngai na sala moi élevage na ngai ya basoso ya bangulu et puis na bokola mbisi naturellement ndenge ezali na fleuve pona que na ba donc protéger ndenge donc to lingi ba bio na lingi ko sala bio na linga rampio du terre linga nini te moni ba mindele don na poto ata zo sala wapi mais quelque part au côté kaka azana moi ba espace ba espace moko ya boy o ezali que les gens peuvent se retrouver là-bas na tourisme même tazo sala faire na awa soko ya wa don na minute à lelo tala espace on na sala d'abord un ba mbilo yon so bozo mona ngam tunalona ba vocatio nyonso ngam tunalona yango donc eza na eloko moko te onakuta ezali naturel o nyonso ezali naturel na sina transforma yango donc na bandi na na pisciculture on azo sala na boy na ngama makambo ya ko batia ba biloko ya ba engrais pona que donc ya engraisser ba mbisi te boy yango poani na lingi on te parce que je voudrais rester naturel donc na lingi ngamoko na lingi na nature mingi. Donc tozalaka na collège to bana ko kotanga na kati ya bazamba na zamba tozo mona banyama tozo mona ndenge bato baza ko uta donc na bambisi donc na lac ça nous impressionne ezaki donc malamu et puis ba bloc on so zolia yango et puis ça va malade donc ce que moi dans santé on a donc ça dit c'est parce que j'évite donc tout ce qui est OGM ba bloc ya bampio di wana donc tout ça ngana et bien monter ngai ezali mbisi ya mai ezali nyama ya zamba ça s'arrête là et à part ça ezali bablo lokola do bandunda banini tout ça voilà ndeti toza awa na site na biso awa tomoni ba tobenga ngo ba biziba na Londres ya bino yango eye talaka Papa Chil na yebika mi ba obenga ngale nzanza za jika akitaki tara ndi bomo ga imonde za bomo ga loka jika kitelelo boyebi katara mutambonga muninga na ote car ma pas les grands musiciens tala la place bolinga yango Papa Chil ndenge osali site no oyo est-ce que
bana poto mingi toyebika mwa virus ekotaki mingi bayete soki bana ya poto bakiti bakope koya comme tourisme awawa ça la peut. Mais pourquoi pas? Donc au moins tant na pêchaka pour ba pêchaka mbisi pendant na filet ndenge ça dans la fleuve. Donc mbisi ebimaka awa mboto okuta mboto 5 kilos okuta mayanga ya minene 5 kilos mpoka 5 kilos kaka ndo tala mazi bango eza différent ba mazi bamuso mona kadon mais moi ba mazi ba silver mais awa ezalinde na memi fleuve na kati ya mboka omoni. Alors lelo non bato bako kama mais ndeni azado na kati ya inkole donc ça dit na si to na si na kéré ndo moi mikole belé. Alors, ça a 3 ans déjà. Pas 3 ans. Nazalia, donc, ça fait plus de 20 ans. C'est beaucoup, hein? Donc, moi, la mouké. Donc, Maël mouké. Donc, moi, la mouké. Maël est belé. Bongo est belé. Voilà. Donc, ils ont déjà dans la kanaka yango. Na okuta na pena baningo bazana na ba posa ba makamwande ngwana ndeto bandeli en mais tant to baniko sala ngo ngana tikali na boule ya que ngai mbisi ekokola ndenge ekolaka na fleuve. Et en moi dans na kati ya maziba na okuta donc ba nénuphar ezali okuta ba kongo sika ezali okuta ba matiti ezali parce que biloko on a déjà eza ko protéger mbisi donc à se sentir que azali na bumbute. Donc au point que bazaiko ebotaka ba mayanga minene ebotaka ba mboto ebotaka. Hein bon mais nazo salango na ba moyen de bord. Nazwana nous comme tel pendant soutien te mais ezali question que ngamona fan ça non musala ndenge ezali soki to tango to kokende ti kuna liboso kuna nokuta do elanga ya makemba ezali na makemba lisu na sali penza elanga ya makemba donc na poto akolia pena jeti soki na bieza mukolo ali bazo pepa maziba donc oyawa do blague te bongisa libumu na yo bongisa pe libenga na yo pona te ka donc kilo ya chilo te kango ateka donc kilo ambishi moko ezaka $10. Et moins cher hein. Kilo ambishi moko $10, ce qui fait que ceux qui va pêcher un mboto ezali au peser donc 5 kilos, il va osa déjà pour un mboto on faut ça donne $50. Mais tant on zoli un mboto je vous rassure et l'équipe même mboto ya fleuve na kitoko ba préfère donc oli ambishi pourquoi parce que pollution ezate. Or na fleuve ceux qui okuta ba maso ezoleka ba mazout ba essence ba moteur ba ni tout ça ba salité les carbone et ba les belé mais awa ba pollution on a ezalité d'où mbisi eza kolia donc naturel ceux qui na cause donc moi biloko na ko boka lobaka lokwa ba son de blé kilundu donc lokola ba son de blé son de blé obika donc outil au basala en farine quoi eza naturel o ali que donc mutu pe ko donc son de blé donc ceux qui nous appellent l'équipe aux yeux en baoli en comme pe foufou donc eza le son de blé ba son de maïs ba manioc ba ni so ba lo rendre donc na tia na kati ya maziba donc ceux qui vont visionner en temps ba retirer dans son de blé même à son de blé zalité tu peux voir dans ndenge bambisi donc ezo sakana donc tout ça donc ceux qui ont décor kaka ndeto mona dans na fleur. Papa Chili, na site no o passera pe que un jour o ba nobeta ba concert awawa ce qui mboka saisongi le lingi ndenge zalaki o ndeti ba karma pa ba montana so ba obeta ba Weranson o bula ngo pe o moni talaka biso to lingi na biso nature hein ngana kenda poto moi chante balé na ke poto tout ça na ke na Paris na Canada na Nyata Montréal na kenda ti na Ottawa ti na Ville Gatineau donc na kota una musika mais na zomona donc batu balingi vie mingi donc na ba banlieue place donc makamba malamu ezali vous comprendre pourquoi pas conseil ko betama ça dit conseil ko betama na bato yo balingi nature ozomona soki neti nazo pepa mbisi bon alingi abetane musique ezali espace ya mwana mboka akoya pa beti musique na bato balingi nature bakoya olia kozela ba concert ka na kati ya les 4 murs tout ça ou bien na kati ya ba stadium donc eza na nature bope et ça la bien et bongo so ineti batate ya tineti ngape na za artiste et comédien
na joua pa mangwao pe en son nom papa so ba artiste balingi de tout ça ba rôle so ba zamba ba nini bali ba solliciter yo papa ke to na posa to jouer na zamba comme bamboka nde to bengaka au foot ça rappé droit ya mabele to lingaka te to po lingaka. Bon, wana eza likambo masolo kaka, eza likambo masolo kaka toko ko bongisa. Toza bana mboka, nous travaillons. Omoni na mokilio ya maman donc pour vivre heureux, il faut ko ba ko sa bola mona ba ninga mususu. Donc c'est ça qui nous fait vivre. Parce que même Bible dans esengi ndengo wana. Ceux qui osali ba ninga bola mute, o sa sima liwa no ngino sa bola musu na mukola Jésus a retourné na bi mais na iba kayote, olingo yebanga lelo menga na biote. Donc, je suis ouvert, mais ça, question à ma solo. Merci Papa Achille, merci Nengo Yambi Biso na kati ya site na yo. Na habité ce que j'appelle na moi liloba pour bana poto msunde temps ba mona bendo bi ko za pour ça soutien. Dans ce moment te Papa Achille c'est leur mon appelle na soutenir. Moi liloba ça la rappelle bien. Bon, c'est-à-dire omoni na kanti na ko profiter donc na minute yo ko faire vivre dans un espace où on a don ndenge zali. Eza boule o ngana zwaki boule ya départ o nzamba inspira kingai ma lobby na ko zwa donc ni musupe akoza la donc sima komona eloko yo akoko bakisela nga maele donc na ko zwa donc apport à moto donc na ba connaissance pe na ko zwa pe apport ya moto pe matériellement pour akoko proposer nga eloko moko aliki bon peut-être avec mes propres moyens donc aussi mbate net la maison na linga donc na sala il faut porcherie fanda parce que porcherie nazo boko la bangulu soki na kosomba ba intrant lokola ba son de blé ba son de maïs ba nini tout ça ça pona koleisa bangulu wana mais en retour ba excrément ya bangulu wana nde biloko penza ya o bambisi ba sengre ba lia kitoko penza pe bakola noki. Donc nye wana ezali mabete po eza naturel eza végétal quoi. Donc et outi na nini nyamale yango et puis asumbi yango et puis et ko faire vivre pe ba mbisi na mai. O mbisi na mai abela kate mbisi na mai abela kate mbisi azo vivre ndo na kati ya mai. O nyonso o ata o melisi poison donc so ikaka bendi mai donc eleki na ngo. Donc poison na mbisi so ameli poison kufa. Mbisi en tout cas donc à moins que ça donc poison ezali donc teneur ya nini ya poison eza makasi o ezali que donc ça dit immédiatement tango ameli et ça les nini mais soki te mbisi akoko bunda na parce que eza na ba poison moko ba utiliser pe pona ko capturer mbisi ça dit soki ba neki ba matiti wana ba boka ngona mai ba mai mbisi ekolangwa les communautés on dirait bâtir anesthésie tout ça mais soki mai ezo couler a commis un espace où mai ezo couler mingi quelque temps après donc on a donc récupérer na récupérer donc bon ils pour mai ezo le kado nyonso ezo le kana mbala moko yebi mama mbisi makasi après nazo kola na bango to ko visiter na biso laksa biso ya mo spécial na kati ya Suisse na Bazer bilo na bilo bolingaki yango le anzaza laksa somo ba o bilo bengaka ba le kanga mamela benga ngo ni les ziba so benga ngo les ziba ba mbisi donc toza ato tambola botaka boss ye moni mta simbi makambo Papa Achille ba mingi te baza mingi te bo ko sala sonde biloko boye bana poto so boye to bike nzamba osala nzele fungwama Papa Achille donc to pesa ba programme juste au pepaka moi week-end moi nini donc ba samedi ba dimanche bo le kitoko boza décider maman bezala raté bo sepela bon tozala bino to continuer to laksa bino ambiance likola maman Blandino wana pe makambo eza déjà au fanda mais yo ça terrasse te bon ngai terrasse na ngaka kazamba o balinga ba couple boloa kazamba donc siko bo balingi 4 mira tomate pa maman Blandine no problème ça Blandine nzamba loboko ipalambara maman Blandine azali azape promotrice pa na ye d'abord aza collègue na ngai donc totangi classe na yese na gradua ensemble tokabwana ndendo na tant tokoma na licence yo nem to bendaki koto bo babule kutanaki nga moni yo to bendaki koto po yo za na site mndene eta yene mtabanda mère mutabandaki ba ayo ko bule Achille tango ayo ko intéressé nga pe na ko Achille amongo
nga naza moteke 100%. Le roi de bateke. Yango na bateko bateke. Bandeko mingi baza bamongo. Na libota no mingo kangama na bamongo. Po ba vivre ka bien. Donc comment va vivre bien te ka bangala? Non, ça dépend hein, ça dépend parce que moni muto ko senglo vivre na malamu il faut ça donc muto za polele. Pour net nga bodon so me bien do makama lokuta so na découvrir na kimio. Que tu na tone pe et comment ya bamongo. Merci. Merci. Toujours Laxabino. Bala moi c'est mongo donc yo ka vie ile. Non, je pense que moi c'est naza mongo. Peut-être moi c'est naza lokele. Lokele ka basaka ba mongo. Banoko. En tout cas, yango kangam na ba mongo ko. Na lingi bio. Omoni so to tambola okuta ba place ba tolona ba kana sucre. Okuta ba ndunda, mais ero ba sali yango nante. Donc nali aka yango. Mbila ndenge monde na lona wana. Donc na ndako na nga naliaka musaka ya mbilo basombi na balabala te. Donc yo moko buka rapino ya bakiti selo yango papi. Mbila eutaka penza awa ekei do mère abeti musaka ya très bien petole yango donc c'est-à-dire du 1er au 30 de janvier à décembre. Et au-delà même de sa mère yemoko abeta kado mafuta yemoko a commencé mafuta mbila ya biso ya kolia po ebimaka muke po pas quantité industrielle mais ya kolia biso modo to solia do mafuta biso modo to ça donc vraiment bio penzo kado bio na pondu pe utaka po na moni ba pondu pe utaka ka. Merci ba fani bana poto bana Londres surtout ba yana nga na Londres mère Aboupi à Karine Massa moi ça Achille Mondo ya mbali no ye Achille bazaka ba mbinga d'or to Laxabino bo sepela makaso bo uti poto boke na place so bo uti poto bo na kin bo ka kolia ambisa fresh o ba kosa no liboke boye we monsieur utana ba eza ba chambre fa ba formol biloko pena ya fresh. OK bolanda biso tambisi ndenga sote kuna wapi mbonzi basalela ngo pe kisi quoi ça pe kisi effectivement ma ndenge za eti bambuma nango soki yango eboti bambuma nango to mboto eliaka ngo fort donc yo mom to lonaki nzete oyo to ekokuta ngai na créer yango inspiration te mama inspiration na créer tango sali biziba oto bengi biziba so bambisi disiko na mayele lobi ke mbiso tangi comme soki mboto soki ni donc baliaka siko bambuma ba matito mais matito peza la kisi munene oui ba ça sonde ngwana mbonzi ba utiliser ka yango mais ndenge za refuge moko ya bien pona bambisi même pona ba repos ba nini tout ça ndenge za liwana. Alors donc au nyoso zomona même nzete na museza ba fleur wana ezaka nzete o ezali favorable pona bambisi ba matiti ndenge omoni wana tout ça ezaka pona ko permettre bambisi baza kolia na se et puis baza kozwa pe refuge kaka na se pour moni mbisi ndenge azali wana mbisi a vivre pe lokola biso batu donc na leur moko bo azana besoin ya moins chaleur alors akoya na espace na moins distance moko azozwa moins barrière solaire tamboli ake koliaka na ye l'air moko pe kosenga pe ake sieste na tango kosala sieste na ye c'est-à-dire akosala ngo libanda te akokendi il faut akende ndo na bordure et bordure il faut à protéger d'où il faut akende ndo na se ezanga ba place basi ba aménager donc Bendai, vas-y. Boaka. Sont des amours basolia. Bien donc on est likuna tala kuna likolo zomona
kinkole yango wana ndenge nalobi oyo nyonso kinkole mais espace oyo wanye wana bandeko bazoya alors tala crépuscule oyo awa bato balinga bafoto donc liziba oyo ezali kuna tobengaka yango fleuve pour moi d'abord beton oyo eza minene donc 50 mètres sur 50 mais étant wana kuna na creuser yango ezali 100 distance de 120 mètres sur 60 donc kuna penda kozwa au fleuve non talaka décor nango ndenge ezali tala zamba ndenge ezali c'est-à-dire mbisi ndenge aza na kati awa donc aza na souci ata moko te aza vraiment à l'aise ayebi ke en tout cas donc aza na environnement na ye papa Gilles ape bopeshaka nde bambisi baza ape bobimisaka mpe bango bopepi ka ndenge oyo explike biso mpo tomoni omona loka ya fleuve donc c'est-à-dire tosalaka kaka technique kaka so bacanon donc azosala eza mpona permettre que donc parce que mai mpe soki eleki mingi ebebisaka moye akola bien ezalaki sikoyo nde oloni yango boye